Edino, yo oza fin, moto aleki yo aza te, oza suka, libulu ezanga suka, mokako swa, kende kende kende, donc yo oleki, fin. Suivez www.panzasangoyakongo.com. Bino image ye nde azo pan. Bien glissé de Liège. Ilele, ilele na ngai. Zobole, zobole, zobola, zobolo. Bébé, ça va, ça va, ça va. Ouais, comme d'habitude, nde naesali bino ke jeza kaka moko ekesi ezongi. On est là toujours, euh, Paris c'est Manzuzi. Ouais, DJ Media azali, tozalaki da lelo j'ai fandi. Malgré tout mbula malili mais esimbi. Bon sikoyo somo ebimi ezala nde. Mpe na loyenge te ko miel bwakanga miel bwakanga non, yo yebi ko pasteur. Balekaka ye paka pamba te donc. Hélas. Ah, pozo yawa, oui. Toza ebele awa. Ah, ici c'est ici c'est Paris. On est nombreux ici. Donc si tu veux venir, viens. Y a pas de souci pour ça. Ta bango ya gogo moto aleki biso na bulawa te tobetaka bango aller retour tokangaki moto ayokani aya te tozongisi na retour boya mandusi ye ma mère Paris c'est moi, c'est moi qui dirige Paris pour l'ambiance. Moto na temba te soki oza na tembo ye susu. Voilà, ce soir je suis là, tout le monde est boyebi, tous les week-ends c'est ma partie. Donc Paris c'est moi, naobeta likolo naobeta na se, soki toza tokutana awa mingi olobeya te, amibasela kaka moko na moi moi ma mère, na soir toki église Paris mandusi ye boleka TikTok mama ye ma mère à moi. Ba artiste na biso babi équilibre ye moto akangi masolo Nikes bayaka Nikes bayaka tomoni yo chez Manzuzi olobele te mwa liloba te tosutenaka kaka ndenge ezalaka kala mingi te oyo eza ti biso tu toye mais topesi bino or ezala plein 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 nayebi te bato bakovanda o oh, manzuzi boyebi ye mokonzi ya bantaba donc mikolo tozongesi kolia taba bien oyo eza bastar ya paris balia baliaka taba. Donc c'est bon quoi. Parico, Ripe Malenga, Ripe Malenga, Parico. Ba Japon, ba Japon zoloba. Lelo eh, on, on ne parie pas à Paris, on ne parie pas à Paris, Parico. Tomoni oyo lelo chez Manzuzi, balobi ouverture eza lelo. Vraiment olobela Manzuzi nini Parico? Bino moko bomoni ya biso ya biso tona petit nanga sapo de palezi eza ya biso kua yango toye na bambulu oyo toterire kua yango nayebisaka bino. Ici c'est Paris, on ne parie jamais dans Paris. Ligne rouge. Petit nanga, petit nanga sapo de Palaisie. C'est sapo de Palaisie qui s'est né. Donc tu vois la ouverture, il y a Mandouzi, donc il y a Bagogo, donc Paris c'est comme ça, donc c'est chaud. Qu'est-ce que tout le monde tout ça, ah, plein tout à Paris, donc Dieu ça bien, donc dans les bons trucs au palais. Donc ah, c'est ma petite comme un peu lengi. Tu vois bien. Au Paris, jamais dans Paris, c'est chaud. Wow, je salue Nikes Bayaka, Zamba Poto, le Kawat, Mimi Kwakala, Mélanie Malenga, Papi Chakala, si c'est Paris quoi. Quand il y a là, la scène, on parie jamais dans Paris, si c'est juste. Boya, tu vas la maille, va dans Paris, ils sont déjà, faut déjà. Kino image. Site na biso yango ya bana bana poto poto ya solo yango balobaka bokuso table epeso teli edino image omoni badimono bokuso table epeso teli ouais ciao. Ozomona baanza nzambe okomprendre nzambe atindi te oyo saper oyo papa bakofi batanga ngwanzo te okomprendre ye serado maziki naye kosala nde délivrance meme mosusu azoya kala te tospike masolo ndenge forme ebanda donc nde toza kotoya na réunion ya bana njili association ya bana njili lokolia nzaba pa ya mare nzuzi ye nde moto akangi masolo na kati ya paris epuis aza njilwa ozo comprendre toza na président ibo toza mabi toza bapapi association ya bana njili nde moto ekangi masolo awa na kati ya paris espoir ya bana njili donc nde toza boye tokolia nzamba deux fois te okoyoka serado nzamba njili eza nga oyo toti bozomona batiaka makelele baza ba ange ya nzamba njili comprendre. Boyebi kaka bino momola tia commentaire na Tala manzuzi yeyo. Manzuzi yeyo bino omoni okoyoka na sango yeyo. Donc ndilwa ndilwa. Okokomprendre ya photocopie te. Mbote apesi bino mbote. Donc ndenge eza boye deux fois te. Voilà. Ndenge ezala délivrance esalama. Oyo bozomona ba ange ya Nzambe. Nzambe anjili yeyo. Okomprendre? Oya taba solo solo na Paris ye moto akangi masolo. Taba vrai. Donc ye moto akangi masolo deux fois te. Yango moya toloba mingi eza te. Elise Mpadi yoka lisolo ya ntaba mandusi ya kolia ntaba. Opesa bango adresse. Adresse eza 32 32 rue route de Calais. Oye kaka direct na Sarcelles awa. Donc deux fois te. Le 18 le 18 mai mai ya sika organise evenema ya nasisi tempo bozanga te bamama ya mai ya sika bapemisi bato nyonso tu bozanga te le 18 mai na kati ya venise sarcelle bozanga te boya kolia ntaba awa apres awa boke na sarcelle bozanga te nzamba njili nde moto azoloba nde makambo nzamba njili nde moto aza koloba sera domazi nzamba njili moye toloba mingi eza te toyaki réunion tozozonga bapalais nsima nango ntango forme ebetama toya kosala délivrance moye totia commentaire eza te abu mbia ndenge ezali. Donc Paris, Belgique, Suède, partout Allemagne. Genre c'est global et PM Express. Ya Yemeye, Patrick Malouavengi. Déloger eza moko. Hein? Donc agence ya fret, o na bateau, o na avion, o wapi. Global Express. Bakifunda nyonso nazokende na Angola. Soki naza na contrat na ba agence ya minene te ekokende. Patrick Malouavengi. Vraiment ndeko na biso congolais faut to promouvoir ye. Par carton, par conteneur, par valise, pas mal, même mbongo. Koluka no mindondo te. Mama na ngai Global PM Express. Yango biso toujours ba artiste oyo tolingaka toujours bato baza na ba idée ya solo lokola Patrick Malouavengi. Ba heure d'ouverture na biso ezali de lundi à samedi de 9h30 à 19h30. Kinshasa, Brazzaville, Angola. Donc ba Patrick Malouavengi ya rara biloko mutu o day o fret o wapi na Angola na Congo Brazzaville na Congo ya biso moko RDC eloko ya makasi. Oyo nyonso alingi atinda biloko koluka mindondo te. Tokutani awa na Global Express Patrick Malouavengi. Fret aérien, maritime, téléphone edino image okozwa. Ye eza kaka opesi orécupéré na Kinshasa. Patrick Malouavengi Global Express nde masolo. Bonne adresse, y a pas de mindondo. 25 rue Léon 75 18 Paris, métro Château Rouge, même métro Makade. Bapusana bapusana Global Express mpe avanda idéologie yango wana. Vive l'agence Global PM Express Patrick Malouavengi. Global Express ezo aider population congolaise, communauté na biso oyo toza na France mpona kosunga bandeko na biso baza na étranger, précisément na Congo Kinshasa, na Angola mpe Brazzaville. Toza wana tozotinda bakoli, toza na bafret oyo ekendaka par conteneur, le fret maritime na le fret aérienne oyo totindaka na avion. Totindaka mpe bapetit colis, bacolis express oyo esalaka 2 jours. Esuki kaka wana te, toza mpe na service funéraire. Au cas où ozwi problème ya décès, kohésite te, oyo komona biso ofuti awa na poto, tosalimaka nyonso na Kin na ndenge ya biso bato ya poto. Oleki na agence, ozwi DVD na yo, omoni ndenge prestation elekaki na Kin selon goût na yo, catalogue ezali. Donc fidélité ya boye, otie lelo ozwi lelo, vitesse de diffuser. Eza te. Global Express bakotelemasa.